Nakolala na butu, akobate la kanga, nakola muka, akopesa pema ya pema. Plus ces vidéos, tous les zonga, abonnez-vous, tous les tous les ya, libre internet et yindi. Naïli sous les lots, kolaksabino et lokonini nakokacha journal les lots. On a les. Plus ces vidéos, tous les zonga, abonnez-vous, tous les ya. Libre internet et yindi. Son ango koba longola ba po alwana nya sotu de na préféré na lamba o eza ce soir makasi. Donc il faut na toksa mona o liboso. Plus ces vidéos. Tozo zunga abonnez-vous. Tozo zitozo ya. Libre internet et yindi. Ma mocha mai a na kasi donc mai o e kako eza ya repisi na. Mwani msala ki. Eza na kati ya. Plus ces vidéos. Tozo zunga abonnez-vous. Tozo zitozo ya. Libre internet et yindi. Tona l'ongo l'ango, na chema ya pio li sisu. En soko l'ango, est-ce que, en plus ces vidéos, tozo zonga, abonnez-vous. Tozo zi tozo ya. Libre internet et yindi. L'ango yo. N'oublie tebe. En plus ces vidéos, tozo zonga, abonnez-vous. Tozo zi tozo ya. Libre internet et yindi. Mbote na bandeko balandi ya émission na biso e kachaka ki me amabota bisika nyonso bozali ezanga wabino ndeko mama tete na eli susu lelo kolakisa bino eloko nini na kokacha jona lelo pona lelo na okacha susu na mbika de naosango liboke naosa liboke ya mbika na kati ya liboke na ocha soso. Nous na sombi soso oyo. Soso oyo na sina lamba ngo deja. Eza soso ba eza soso ya bon moyi ba bomi. Ba tumbi ango poso nango ko ba longola ba po alwana nya soto. De na préféré na lamba o eza soso a makasi. Donc il faut na toksa mona o liboso. Ona sa liboke nanga naza na besoin ya ndembi nazana poivron vert nazana litungulu ai na ocha pilipili moko na kati ale nazo tokisa pona solo kaka mena panza onte pona bana nana mbika et puis nazana céleri na mungwa bakasa pe yango o nonsai la liboke na sombe bakasa na mpinza na banda na mzungu fana chanano soso na sope na mwa mwa moto mwa mukie po na ba place o batumba ki yango na yebite soko mwa mwa biloko nini de na cha mwa mwa moto po na kolongola ba biloko msusu eza ya bien mpinza te na kati ya soso qui a ma moto na vos sopa maina nga na fongo ni moto qui a ma maya moto na longo liango na chema ya pio li sisu na sopo liango est-ce que soso a nzungu na fungoli moto na tie mai te na onika bepisi na nga to na onika ngo na mocha mai awa na kati donc mai oyo ekako eza ya bepisi na mwani msala ki eza na kati ya soso de mbuma pilipili Thank you.
bitungulu. Aïe, mais ça tout. Jean-Marie. Soso na tika ki na mo keza kondoka soto aso ekomi na niveau nini yango yo ezo toka mo keza soso makasi to tika ngo vraiment elemba bien avant yo tchango na mbika ensemble. Et on a non il est invité. Petit tango et l'emba tout zongé la molissus la tienne et tout moulin d'embi awa kamaki. Vite ce qu'on a qui ont déjà dans la suite et puis ce la boîte à l'attaque ça ok on a quatre si on bica. On dit ça en Akati. Ah ouais, dans ce bimé, ça n'est qu'à ma foute en anglais. Dans le monde, on a un peu de monde. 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 On a un peu de Lè nan ko sangi sango, apre nan yè ba soki nan baksa mungwa, ton nan baksa mungwa te. Dabo pe sa nga tan, nan bimisa nan nou, mbi kananga mafuta nan zo zongi. Kata ou yra seleri. Kati seleri. Nan baksi awa. Ande mbi nan matungulu. Nan jipe poivron. Poivron à
Tiens, on a pas de soso. J'ai mon goût. J'ai mon goût. Si bien au score, on a dit qu'on est toka, ce soit l'imba. En attendant, non ça là, bepis oyo, nakochana, nakoni kango na mbika. Tende mbiko oyo, ya on a tout elango na mbika, na bimisi la mbika na nga mafuta, na liboka. Ça finit de me bien taper, non? KPI. De bepis oyo na sa sikoyo ya ngone au tsana liboka na ngai awa na ko tsambika na kati na bandi ko bimisa ngo mafuta anatanda soso ezo toka elemba pona ya ko sangisa soso na mbika na tsango na kati ya kasa na ngai. KPI misa tu e kota kuna kati ya mbika. Bande obalanzi na zo fongo la mzungu. Natala, soso. Mtika keza otuka. Ilimbi. Nuhi na usala na zo vango sikoyo. Na balu lango awa na bol oyo ona sangisa na mbika me na zozo nanu bakasa na nga yango oyo na sokola ki yango tundu wangu mwa mkina moto déjà na moto mai bande de aux moto na basta mai chez mai na kat na cha nyum na se na joa boki si ama na kati via mi balé. On a
Nanti quand on a monte au boué, nazo bak saka mai mouke mouke toka pendant 1h30. Après nan fongwa natal na kati na e basoki e beli. Après kolon lon a na ucha on a fou ko me kapoka o sango. Total la suite ni ne kopé. Chasko na kasa. Tangambo. Ok. Bak sango mwa singa pe kanga ma bien. Voilà. Voilà.
yango mbite beli sikoyo mokanga moto nokotisango na four mokango awa nokotisango na four. On voit déjà monte on a fou. Donc on sent ce qu'on a fou. Moto est à 240. Na kiti si moto. Si na 180. Pour écart ça. Mika. Mon assassin, c'est. On a 180. Mbi que c'est beli nango. Mais il faut que tu en sois sous la four comme ça. Et kaoussango. Ba maï, il y a un kata kasa. Et kaouka. Na moto sko ou ya four. Pour moto ou, les aki ont mené la maï. Donc, maï, il y a un kata bakasa. Ou il y a un kata kasa. Il faut kaouka pinza. On a comme ça, il y a une sambi qui est kitoko. Tout ce qu'il y a en gros 30 minutes kaka. Et quand on sambi qui est après, pour y avoir fond, on a un gros poto lia. Car la tête, on a besoin de la soussoubine. Quand on a eu soussou, on a un gros sambi qui est fou. On a un gros sambi qui est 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 un gros sambi qui est. Voilà, on dit qu'un boyo est bloqué et belli. Il bloqué un bica. C'est collé à la poing. Voilà, on a vu ça. Il y a un boyau. On a taxi. Parti ou on a roulé. Mbika na kwanga. Mbwana. Mbwana.
Bon bande ko balandi to komi na biso na suka. Merci Nathan o bozo pesa biso na confiance na patience na bino pona Olanda émission na biso ya ikachaka. Lelo na saila ki bino mbika na che soso na kati na laksei soso na ngao na salaki ezai soso makasi o batumba wana. Ezai vraiment soso fraîche na tokisa ki yango. Pona tokisango, nazana bezo nazana seleri, ndembi, ai, litungulu, na poivron vert, na nikaki, na tchaki yango na kati ya soso nanga, pona tokisango elemba. Loko ezaki soso a makasi. Tant na sisi ko tokisa soso nanga, na kamataki mbika nanga, na tche na liboka. Na zwi ndembi, litungulu, na ai, na tche su na kata liboka nanga, na kamati mbika nanga na china liboka na bimisi yango mafuta na fini yango po bimisa mafuta tant na sisi na zwi soso na sopi yango na kata bol moko ya monene na sopi pe mbika na kati na sangisi yango po be pisi oyo na tokisela ki soso esanga na lisusu na mbika nanga apre na zoki kasa na zoki pe aluminium nanga na chaki parce que bakasa na biso awa ezaka ya mikie na kini bakana bakasa minene. Soki kasa mwenene ezali, de façon que maye kota tina mbika no, oko itilize ka kasa. Mais soki kasa eza mwenye pona ko evite maye kota na mbika na yo, oko chape aluminium na likolo po e proteje mbika na yo. Yango wana na silisi, bomoni biloko nanga, rezita oye epesi, yango wana mbika bache soso, toli yango na kwanga. Merci, tomona ni mbala sima. Bye bye.